naza koloba o na loba ki ngana ko continuer toujours koloba bota la bino ba chroniqueur o boza koloba soit disa boza ko supporter ba musicien eti ba fali ba faire ego la ba erichota nabe inosbi werason Koffi Olomide bota la bino moko e discipliné bino ete ya bino faso ba ivoirien baza ko promouvoir culture na biso ba congolais ba chroniqueur wana ba l'équipe biso na musika faso bango baza ko salela makambu faso baza ko lobela ba artiste na biso faso baza ko promouvoir culture ya ba congolais comparé na faso yo ba chroniqueur na biso baza ko sala yango en tout cas c'est du noir et blanc noir et blanc biso ba congolais to tondi na makambu ya comparaison il faut comparer o na o ya sala ki boy ya sala ki boy o ya tondi saki te wana bato baza koloba biloko aboye ba proche ya ba artiste na biso congolais ba proche oyo baza sase ya kolobela makambo positif makambo oyo komemela ba leader na biso visibilité libanda kolobela makambo oyo kopesela ba artiste na biso ba nini ba contrat metoza wapona ko comparer comparaison e komema bango epai te botala makambo ba ivoire baza ko sala ere baza ko recevoir ba artiste na biso congolais na plateau mais c'est des trucs de ouf. Ozo sentir que musicien na noza posé studio yango moko eza kolobela déjà batu ete ba eza c'est du professionnalisme er baza ko tuna mutu neti faire go la question ozo sentir que c'est eza ba professionnel nde baza ko solola soki ba tie ba même chose ba même personne wana na ba même artiste na biso na ba chroniqueur na biso ya Congo na no studio yango moko eroza ko tala na 2021 RTNC, otala na banini ba digital Congo, eroza kotala ba image zo kotloba modie. Na nini na 20e siècle pe 2021 lisusu ba studio ya boye eza ko exister na pays. Yango ba ivoire baza ko solola bozo sentir ke baza ko poser ba question objective, ba question moko promotionnelle. Mais pas et pas na biso na Congo soki mutu ayambina no artiste comme makambo a comparaison yoza mutu ya bandale yoza mutu soki ya ndenge nini yo tondi saboy makambo wana ezaba makambo moko arkaike penda ba comparaison moko e comme ma artiste na biso e pa ite mais yango nde to komi to zo salela tilelo naza koyebisa bino toujours soki olingi ko supporter faire gola olingi ko supporter inosbi ezala erichota na bewera son. Il faut boye banano ko supporter bango ya eloka liboso il faut ko neni ko lobela makambo oyo ko matisa ye eloko oyo il faut ko lobela bango makambo promotionnel makambo moko e ko mema bango makambo moko objectif oyo eza lié na carrière na bango botika ba divagasha ba comparaison oyo na 2002 sala ki boye 2000 soki kombia sala ki boye wana e ko sala eloko te. Mais système ya ba ivoire botala na ba Cameroun na Gabweska inosbi azalaki bazako tuna bango ba projet futur na bango ba projet oza en cours ba projet makamo bazako sala na présent nini nde bazana ngo posa ya kobakisa de telle chose bazana système ya ko promouvoir ba musicien na biso koleka biso moko idéologie fo échanger makambo ya ba Zakari wana eza makambo ya kala ya ba comparaison pamba pamba wana esila kala tokoma na système mususu système Android, système ya ISO, to koma na système moko doke avase makasi. Lelo, soki ozana musala ya bien, ozi muta ako promote, ako sale lo promotion ki toko kende liboso. Musique na biso za kufa pourquoi to lobaka ango chaque jour. Promotion ezate. Esika na epa na biso na mboka Congo, promotion ba Congolais eza ba comparaison. Soko kika libanda deja na kunivwa Côte d'Ivoire, ok, libanda na ba pays européen, américain, bango promotion na bango eza objectif eloko nini mutaza nango pona ko pesa na ba melomane bakambo comparaison eza te bango bazande oza na objectif nini projet na yo eza nini da deza ko sala nini baza ko tuna ma musicien makambo ba question réfléchie ba question objectif e pa na biso eza ba question ya comparative boza komona différence yango na ba studio na biso ozomona ba studio jalelo na RTNC ekufa digital Congo ozo comprendre te soki vraiment na 20e siècle 2021 biloko ya boza ko exister ba pays kaka ya pembeni wana o baloba kaka e bango pe bazana ba problème kaka ya politique et za l'économie Côte d'Ivoire ba Gabon botala ba studio système ya studio na bango ozo sentir que bazana eloko ko invite na munda mundele question na mukutu ba ivoire faso baze ko interroger nani
faire égola. Ozo sentir que yo moko za komona ke wana dimension za dimension mususu. Wana sika so faire azong sur na ba chaîne na biso ya Congo zo sentir que en tout cas balance comme mon balance déséquilibre. Ba ivoirien déjà ba évoluer makasi. Ba chaîne ya kutu ba code ya ba ivoirien wana ozo mona ke leki kutu ba TV5 na propriété. Elle va battre non à bas bâton ton bazar poser faire rigoler la question bazar poser bas falir pour la question aux autres sentir ça bas question objectif bas question à nini y a promotion à bango bas tika bas divagation depuis ceux qui bas 2000 combien wana bas bossa na makambwa na bas ebi système a évolué mais biso na Congo tozo kanga makaka na même bêtise faut qu'on change ba système wana ba vie mutalika soyo faut botika makambo wana banani oyo bo évoluer na makambo ya sika lobela artiste na yo makamuni na zana ngo besoin projet na eza nini nzembo ne ko mkolonini c'est ce que batu bazana ngo posa comparaison wana eza na tinate boza komi bo mapamba parce que e ko me mape musicien e pas été passe. Maître Djora et l'inspecteur du net, Lelo na inspecté na salle inspection. Il y a des fans, il y a des partout, il y a des musiciens. Mais Lelo n'est pas la sika, et sika, et ça qu'on pèse à mawa, et ça qu'on pèse à moi, kokoso. Bino moko boebige, ngana yaka na vérité, na bomba ka na ngaite, pour na yaka chez moutoute. Eza la ba wario, ba gladiateur, ba gaulois, ba spiritas. Na bafanya inosbi ba mzo ya mezo me atuka na zomo na ite bozo simba penza makambute boza kobosa na sisteme ya movement soke za kandenye nini na batu onyoso pena baza usala makambu ya bie kote bafani izaka ka pres na lo baka ka mutu moko ndia za na bafani u baza kusala pena makambu na na mission na lingina la musabino pe ba misusu bolanda pe lokolo exemple ya bien nyoso il faut ko landaka exemple ya bien nyoso eza bien eza bon pona nini progression pona ko sala evolution ya mouvement ata mobola po aza ako marishi faza la alanda nini alanda nini lokolo ba step ndenge nini mutu akomaka rich etape wana il faut ata la façon oyo ba riche mususu baleka ba etape nini baleka po bakoma na niveau baza. Donc lelo Olivier Mbungu mwana bandale ya solo na eko lobela bino ba oyo penda boza neti bozo comprendre le système ya internet ite bato baza ko comprendre le système ya ba ya ko fula pena ya ko simba ba fane ba leader na bango eza ba fane ya Inosbi na ba fane ya Fally Ipupa ba wario baza na système penda ya kole sere banani oyo ya Inosbi baza pe na système ya kole sere ya ko salisa ya ko protéger ya ko guide ya ko landa vision ya nani ya ba leader na bango ba oyo baza nanu baza ko comprendre te baza distrait na lu na nini na bilobela baza distrait na ba na nini na ba menace nyoso oyo za koleka na internet bola muka parce que mutu na mutu aza na vision na ye. Mutu na mutu fwa ye ba makamuni na zako sala. Soki lelo za kumibenga spiritas ya fe ya Eritje Watanabe. Soki lelo za kumibenga pena goloaz na gladiateur ya fere gola. Ifo bo ye baka nanu nini boza kosala si mabalideri wana. Soki boza wana pona kuapuye bango pena sa pulsa. Soki boza wana pona kupesa bango pena nini apui ya 100% na banzo ya wera son so boza wana pona bango pena a 100% il faut bosse manifestez-vous o babenga balobaka pena rabi manifeste toi yango ekomi tango ya ko se manifester botika makambo ya divagation ko landa kabilobela ya gauche droite soki lelo Inosbi azo sala makambo kitoko. Soki Fally Ipupa azo sala makambo kitoko eza appui pe ya banani ya ba fani na bango ya ba yango eza kopesa bango pe motivation kosala ka makambo misusu ya bien ba banani soki lelo tozwi sika Eritje Watanabe Maison Mère Weranson tozwi fere gola ba leader na bino baza ko travailler pe na makasi koleka kutu Fally Ipupa mais
nini ndeza kosala bake ne liboso te eza nango kutu nini eloko je muke kaka je muke eloko na kosenga na bino eza moko eza nango makambo mibale te distraction botika olingi kolobela feregola lobela promotion ya feregola bota la faso banani oyo ba vesa basalaka ba Frank Stemai soki nani bambutalika soki activité ezate na ba demer soki activité ezate ba kolobela toujours fali poupa me ba ko denigrer ba héritier dans ba faire gola ba ko denigrer me ba ko sala nanu faso ya ko promouvoir artiste na bango système o ezange pa ba gola na ba spiritas ole ya ko promouvoir nanu ba artiste na bino na maison mère ole ya ko promouvoir nanu ba œuvre ba nini ba exploit ba artiste na bino boza koleka na ba video pona ko comparer ba artiste na bino na ba artiste misusu comparaison e ko sala eloko te me loko ya motu ya eloko important o ifo bo sala eza ko promouvoir nanu artiste na bino et puis ba comparaison wana sima na zila lobi makambo na komi kolemba telema ke ngana za wapona ko promouvoir ba jeune ba balini ba leader ba musicien na biso yango na za kolobela bango nyonso a général soki bosali bongo te activité na bango na niveau ya ba réseau eko kita soki boza kolobela kaka ba comparaison na ndeza ko benga eza ko tinda batu ba finganaka comparaison wana eza ko sala ka batu ba finganaka soki lelo na lobby par exemple ba artiste ya fali poupa baleka na tele ba finga ka mutu te na yebike po baza mikolo makasi deja mwe ba finga ka susu ezate po ba koli me ba misusu bazana no ba jeune il faut bo zwa strategie ba oyo baza kusala makambo ya bien bo zwa strategie ya kolanda ya ko supporter ba musicien na bino ba star na bino ba vision na bango il faut bo yebana no vision na bango po bo supporter yango bo tika makambo ya kolekaka kaka po soki emission ezate soki bozana bozange eloko ya koloba zwana ata 2 jours zwata 3 jours tiyo ko zwa message ya bien yaka nango soki oza penza fan kito ya solo ya fere gola oza fan ya solo pena ya eriche wata ya wera son ya kofi ezala ya nani soki bozana likambo ya koloba bino ba chroniqueur na bango boleka na message oyo kosala promotion na bango boleka na message promotionnel boleka na message ya marketing botika ba systeme ya comparaison komema mutu na marketing ata mukete comparaison komema ba musicien na promotion te promotion il faut ko teka nano artiste teka artiste na yo lakisa musala na ye lakisa pourquoi lakisa batu pourquoi il faut ba linga ye lakisa pourquoi batu il faut ba sepela na ye lakisa na public pourquoi fali poupa pourquoi faire gola pourquoi Eritier Watanabe bango baza ba meilleur par rapport ya mutu boy me koleka te ke no soki baba soki ekomi kaka likambo muke ngana bundela ngana za goloa jusqu'au bout mais après kozala goloa jusqu'au bout qu'est-ce que tu fais pona ko nini ko prokosa la promotion pona ko promouvoir artiste na yo oza kosala nini message faut pas ezala kaka au morning biso na concert ozala ki boy bango kuna basala ki ndenge ni wana ekomema musicien wapi wana eza na promene nini na faire gola soki faire gola abetaki na soki na Senegal abeti soki na Cameroun soki na nini après wana ye mutu est-ce que za pona bilobela ya comparaison mutu memie kuna po musicien kende kuna il faut savoir eza evre na ye savoir faire na ye soki ba musicien bele baza kubimate parce que eza manque ya promotion promotion za koboma ba musicien bele bino batu boza na chance ya kolobela ba musicien minene neti ba faire gola ba Eritier Watanabe ba Inos B ba Koffi Olomide ba Werrason bozanga kapenza tant ya kopesa ta une heure de toza koleka na television mais 10 minutes kaka ndozo lobela mais 50 minutes mususu eza ko comparer il faut ko sala kande 50 minutes lobeli artiste na yo pourquoi za bon pourquoi batu ba kosomeye pourquoi aza bien koleka ba misusu biloko ya boy et puis ba nini ba delire ko ya na sima mais bino batu boza sase soit disant ça pour ça Eritier Watanabe soit disant ça pour ça Werrason ça pour ça ce qui est fait rigola mais herbos baza ko yo kabino na télévision
boza koleka kaka na ba comparaison ba question moko ya comparative au lieu ko sala ba question ini promotionnelle yango eza ko sala ke ba to ganga ka to gange la kabino chaque jour pona ko changer système na bino système wana eza système ya kala botika makambo oyo e ko mema faire gola na nini liboso te botika makambo oyo ko sala promotion ya nani Yaba héritier tate bo sala makambo o eko memela bango ba promotion eko memela bango ba contrat de biloko il faut ko dala na vision ya contrat vision ya ko beti sa star na bino musika mais avec ba comparaison eko beti sa e wapi comparaison ko beti sa musicien et pas ya ta mon côté ngana za koloba parce que na lingi ba musicien na biso mais faso bino ba chroniqueur ba soit disant ba proche ya Fally Ipupa bino ba chroniqueur proche ya Fere Gola, ba chroniqueur proche ya Fabregas, proche ya Fere ya Koffi Olomide Werrason, bino tout. Leadership, ba façon na bino koloba ya promotion ezate, bota la façon manani, ba Ivoire baza ko sala makambo na bango, bota la façon ba Ivoire baza ko travailler, pona ko pesa nini, valeur artiste. Naza koloba toujours, mais il faut beaucoup comprendre les cambo na kolobelango ta 50 fois ti beaucoup comprendre